Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azalite. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Alleluya. Nzela mosusu te nakolanda. Bobelisi nzela na yo nani alakisanga nzela ya solo bobele yo. La vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te se nzela na yo. Bayebatalelaka yo bayokisa masoni te. Papa ya borphelin bana bitike mosungi ya baveuve. Mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga. Alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance nakoyemba Yesu azali lisungina. Na prière te quoi? Non, rien à rien. C'est même le tour bandana na ngai. Na luki luki on a dinzami bandana ngazawa ti prière et bini. Est-ce que c'est le réseau banda? Na bini ça programme na programme. Non za na ngai. Ndeni mobile. Piro asa na bien. Akoya ba mercredi soit mercredi ou jeudi. Et à qui soso? À qui ndakiti? Eh. Yumdo koka ye. Ah maman sani. Mobile kindra ni soso kindi zo sikala. Ah mosani na nzambe. Oh makasi. So lingi muto sani faut soutenir. Inga kozela na kokate. Eh, vous êtes pour aller. Non, on va dire que nous sommes allés. Diana. Yes, on est solide. Non, on a soutenir au mobile na hote. Oh. Dieu c'est période que ndabu tika no batembele. Mais ausa mosali ausa makamwanza ngana sani. Oyebite lelo so ngana BBC Vision na yobike nzamba azongela nga. Tuna nga ko opinir ngai. Ben oui parce que na soutenir mobile na ngai te. En plus mosali na nzamba. Pana na technique na ngai, yo mo samsala nzamba solo. Faut soutenir mobile non, c'est vrai. Vous allez bien? Ah, nasa bien nzamba sunga kama male. Mais Diana kozanga séminaire te. Oui que maman pasteur a soit moninga a déjà que non ngana na simano do yo do mimanga l'église oui bon c'est qu'on a ya kanga moté Diana tika et puis yo osamba nous a mis kakata Diana non mais faut nga elongana nzambe ni pino ko loba nga bu nzambe oyaka no prière mais on zéro tatona tena tatona te na pila makambo ebele msusu pe osala nazo mélanger pe na nzambe tela kaka soki yete vraiment so yete ma ça au mari na prière ba bilo moi si azana na pembe na mobile pas soutenir mobile na au mari ki na musala ko za na problème na musala mo ba difficulté alors prière na yo et ça la que non mobile nous ala bien on a moni séminaire on a la bandi na bandi da séminaire ya solo na déjà l'avantage la bandi da séminaire ah on était déjà combien le temps on est quand on te nazo kende te na tika moi na pas voisine biso wana do fona kende na kipe yo yenda yenga oh ya tanai nazo boya kutambula aza mobulu mokodo so ayaki awa ndasa bana ko panza amatili kolo asembo mona ngasonda sala bongi sala ngabie muko msuba siba gangela ngati mama likamno utiki mwana boy ngana simeni ngoko bika kimanga na maboko angeke kata nini na makadam kalobinze moko memsanga ngambuto bana bazala bonka bungu mais bana mobulu bazala maele. Milo. Oh, non, oh, ma fille est vraiment casse-boy. Tu ne sauras pas, chérie. La santé n'a pas de prix. Bébé, s'il te plaît.
Tu restes, moi je suis là, je te représente. Hein? Et ça juste te obi, mais ça corps. Ceux qui peut-être fièvre au type quoi, il faut s'apaiser. L'obi au cause là. Hein? Non. Et ça morgue. La malirite. Ah, il a zata chauffé le biseau. To dira ye ya kenda kilo lokenda yeso ka bimia wo komona to soko ke iwana na pe koyo kandinga jo beta masuru wana na bana mibali na ba mama na basi ba jo sekaka maman faut pe ki ça va côté le mana coin wana ba mibali balinga bongo te leba ko mone ba monye lo kwa za bongo ali balinga ba profiter na ye ba ya sika kasi yesi kana mona kama amu na ye pona ni soko mona mobala mekita simba ye yoko be awat mama azinganga yo ngai mosina akotora ye kitonji nasepamba na mwasi kakalina kudabwa iki kadigezadie usisu nazwate li tanganadebokwa mama okipayete ona jo lukate matumoliti ajo tumaka ngati bongo sako juije mingainde moto na kokumba jema yanga ko na hayo mtandaza ba no si bote jema yo ngai ko kote mpana ni yo senga kitoera ngai ko na ngai na moni yete ya mikorobuke sani ka moko ya projet kambote aya ulunde bana yeme malinga ko be mo buwana lobi okosala. Hein? Non, tu restes, chérie. Ah, ok, ne kuno yo ça la crise il sous kuna. Hein? Avec ta tension, monte que bien t'es. Hein? Toi tu prends soin de maman. Ça va? Non, tu restes là, chérie. Déborah est déjà là. Elle te représente? Ah, c'est pas un problème. C'est pas un problème. Léa est là à s'occuper. Allez, allez. Mon frère. Non. Accessoire. Accessoire, chérie. amoni tesoka za ajo panjaka te na ndako kuna likambo te baloki misomba ngaida aozo bali nga boto sakana toni ka moko to sani to mesala ka bona amoni ngai tango bokilo na yo abalaka ngai na koti libalasika tango ba pisi mbongo mpo ezaka te soki libota na yo batangi mbongo bale mbongo suka na nguni monati tango na jobe jema cordon po mari bazaki ko benga ka ye cordon l'église ba jo benga ka ye cordonnerie sika ba yambi oyebite na libota na bokilo na ngai na bakaka ti kika ko siye bisavoro yo ba yamba mona be yosu motona ba moneza ka kitoko te ba bali yo bota na lo ya yo ele mbongo kasi oboti te soko oboti eza kukumisa njambe mpo njambo oyo alingaka te ba oyo ayeba yo kisama sani yango moni njamba ko jwa mona apesi yo dodo dira mi bale biso ezaka na ngota mama ya kutoza nota manda boti deja bola soko za mwasa mapota kumesa ponde deti ngate na mwasa mapota nikolani na ndo twazemite mama elelele ope kosunga otata yo moko mama konde yo lela boye soki okutana mama ani po yesko akanga mato asani mama yo moto réconforte moninga olela boye mama kasi maîtriser kaka te c'est maîtriser kaka te Ota oleli tina niveau bela boy aux même pas que tout temps comme ata kuna olela ta papa elle quoi. Au moins te faut de maîtrise pour na pourquoi tout ça kuna mais quand même faut se calmer. Hein? Maman.
s'il vous plaît maman na respecta ko makasi na linga ko mingi ndenge oboti Omar eza ndenge pe obotinga mais na remarqué le moko po yo sepela na nga na peso esengo il faut mona bakoko or c'est pas ça yo pesa bana te ninga ni Omar parce que ngandi na zabu na za nga na problème te na la pour mabota ata mukete na za ba résultat na nga nyonso ezala na ndako na la pour mata mukete Omar aza pour mata mukete et celle mutu apesa mabota eza nzambe yine mto décider na temps na ye abike diana abota Omar azwa mwana yo possible na bakoko na mais comme à chaque fois maman soki naza wana abetaka sujet moko inga na part na ngesanga bien te ata na balabala obetango ata na miso paya obetango c'est comme si ozo emilinga pour naza mona te c'est pas bien eza pour na bongo non eza pour na bongo omoni mama na yaka sa wife na ya accompagner na mwana ndina sa mo bena yaka na non oya te poani Mama, aza mama na yo aza mama Omar aza pe mama na yo ngai mama sa ndenge komi na ye mukolo ozo comprendre mutu apesaka bana eza nzambe eza na bato mosusu bakobalana après 2 semaines 3 semaines mo ça suffisait mais eza bato mosusu basala ba 10 ans ba 15 ans po bayozwa zemi sika wana maloba na ngai elumbwi sole soki omoni te maloba na ngai elumbwi sole yo olimbisa mpo ngai nalobi na ndenge ya mabe te na pati yo mpe nkombo te najo otunaka nkoko na ngai mpo nazalaki na bosenga ta ayawa mpo atungisa ngai ndenge ezalaka kasi lokola omoni mabe yo limbisaka toza famille olimbisa te bongo tokoza boni mona jo ya te tokodwande yo matisi na yo topikoli yango toti boye ale totoki mona tope totoki na pompi totoki mai toti wana ale tokangi yango lokati bakula totokota yango na jo loba yo jo mwana mabe na nini yango na lobi bongo tokotoka nde mai na pompi toti batiaka nde bongo sope mikolo bazoloba yo mpe vandaka nyaka aida yo moto opesaka bana to nzambe tondila nzambe yo moto opesaka bana nkanda ya nini aki kotala bokolo na yo te tempo na jo amona talinga apesa ngai na ndenge nkanda bongo nasaka maman eza ambiance maman nango sikilo jamais la vie non sikilo poani yoka moto oyo aza mpembeni na ngai ndenge adi olosala yango na miso ya bala lelo ma olala te rapport ka mama na yo snel parler mama na yo olanda nani tosala bien sika boyaki awa oja okendaka mbango likambo nini tosala bien bakusa ngo oja oseka te oti miso na ze yo botana sakala makisi alakusaka mama zwa ya mwana likambo te bajako yaka na mbongo awa kuntuti opisi ye awa opisi ye 10 000 mpona pesaka 10 000 mono ya kokende kokosuka bengata na te okabolana babeseur na masoki comme ma belle-sœur dit moi ça mabota merci na ndenge luyaki matanga ileki bien tuuti pe cimetière tukundi sikoyo eloko nalingi naluba matanga ezali te oyo azali na libuta te azunga epai na ye libuta etikali awa ngai nayibi ndenge nini osola na libuta na ngai me bino ozali mwana quartier ozali nani neti bino na mosala luzonga na mosala na bino ndenge viluyibu iluyaka lisusu te mpe mundu lobani oyela esa akufi nayibi te luya oluka nini luya otala mwasi na ye soki luza na pusa luya pa mwasi na elubi ninga nayiba lisolo nini luya osola na ye luku koyamba motelulela luya nabanzile oyo nalingi naluba ya mwana me mwa bazi ezali oyo amelasi amelisi ntango azokamata zwi obimi oke soki mpa okena omela mpana yoki omena mpana yoki nalingi te lutia bakupati awa loluka so moto atika kokoma lipan nasuki wana likambo ezali nani olubi
Bien, madame, biso entreprise Oyo El Kozalaki pour rendre service, toujours continuer à compatir Nabino et toujours promettre Bino que Nyoso Oyo Sengeli Libota El Ko Ezwa comme droit et qu'on continue à kozwa yango parce que votre mari fut un bon travailleur. Il était vraiment compétent. Et pour un moment où beaucoup vendre na se boluka eloko mon côté yona libota la bana bien sûr. Nous avons prévu une enveloppe donc biso entreprise to pesaka epai ya molonga ni ya mowei yende akoyeba nini akosala misolo wana na libota. Où est-ce que la nuit peut être? Au bout de moi, là. Quoi, Nini? Au dit une balle, il n'a qu'à l'eau pour ma mère, on va en bénéficier. N'a pas dit à la goyo. On a dit qu'à t'en avoir venir, pas pour m'en enseigner de moi. Quoi, Nini, comme ça la boule? N'a qu'à mission, là, papa, on s'en va y prendre, on y met bateau na. On va te mettre na buta tata, buta mwana wana. Qui est-ce que vous parlez? C'est le DG. Attends. DG, c'est le DG. On va maintenant lui mettre essayer. Sœur Francine, elle est pénana solana na kati itonga pour comprendre les ande bonzambe zolobisangai. Sœur Francine, biso to abatu oyo na église o bazo utiliser biso. Normalement, ndenza bazo utiliser nga na mutu mofuna za dia na église nanga ata 80 000 fidèles. Mais pour nana botosi, yona vani na sama kolo ya papa o. Na bando prier na tongo pour na bima. Na comprendre tinzamba komo la kisanga pour na yo. Wana problème libala. Na ndoto na omona o. Oni okoma pona ba Congolais mais nzamba bina ebiso mobile no na Congo te mobile no na Suède tonyo ko la Saint-Esprit biso moko ozo gumbama ko bondela ko sambela yo amutu foluka nga privé na ndako to bondela to pesa mobile na mutema moto aya awo po yo na mbongo ke kuna te ya kandi nzambe tata ko toucher motema na e aya Congo aitango yo po okende bokutani esali elomo. Ta sœur, si on a bien bêté, on a appelé sa papa ou a bêté à abattoir. On dit maté. On dit maté, mon quiété. Yosa maman. Maman, faut aller au milieu du village. Tu ne peux pas faire. Oh, diviser, basi à banane. Oyambi babo kilo na yo. Beaucoup bêta masolo moussouté. Il faut le caca ridiculiser la mission moi sa Pierrot. C'est parce que moi sa Pierrot n'est au yo lingara mingi. Yango l'accès qui koya sous soité na lingara. Ote na lingani moi sa Pierrot. On a gagné les mokobote zate, on est moi ça ma bota finalement. Pourquoi qu'on a kimiate? Na monisika. Bato balobakate mona moka beta kambunda bakolompe babinaka. Est-ce que yo maman ce comment ça ni? Te na jo. Te yo ce qu'on a âge na comment ça? Ça beta mundo ba mke fa beta. Aido yo, aida moko to jo mono. Bato benga kaye polole, aida joba joba. Kasi mono yo likambo ya lobaki obe awa. Mama, akomona na miso na yet ajo lobaka na ye akokende kuna koba omari mama turingai omari mama yo mama fana sije mususu te pourquoi na sina ilisa yo makama mabota ya ngai na mwasi na ngai etali yote mpona nini ojo mata o ya kana susu ate te yepsa ngai ya ka sote ngai maijane mutu na boti yo ngai mutu na boti yo boti ngai na mokoma okote ujo tiaka maloba likolo wana te mokili yo kayote o mata to pingira mama na ye ngape na obokola yo ozo vivre po biso pe to soutenir yo na pisa ya kopo o jongisa mabele na ngai
te na pisa yo nkopo ojongisa mabe na ngai omelaka na tosoli mama mabele na bino parce que obekotinga ngape na zo obotanga ngape na zo en charge pour l'instant c'est nga zo en charge tena na en charge tojo so ka ben na Liza na lobi na Liza te mama yeli ngai nkoko te Liza lobi te ozoka bongo moto yo ali tango zo beta masobo na misu na ye akino beta masobo ba place akino sakana ozomona ser zana kondima mamno ebiso et salama mais liloba nzambe batika ngwele kabo ete foko sele oka papa ndaloba likamuke sele ngam na ebisa secret na papa fo ba selaka po bakanga lipamboli o sele yango na ofrande moya bien mais kopesa ngango boete faut to professionnaliser mambo nzambe ozani maona nga ya M-Pesa ya Vodacom OK ça va tindela ngango tango ya ata téléphone elite molimo elela na obuka mabulungu na osambela pona amen nzamba pambola yo salano makamnao ngape na continuer na ngobondela pona zala kimia bonjour Dadi ça va bien Dadi ça va enfin église est à la propre pour d'accord activité ça activité à tenir cap pour na propriétaire salle ça va merci au senti bon Nzambe ngana ye Nzambe pa e ba ngai d'accord tela soki kapa za libanda merci Dad so aza kota merci Dad Francine yaka yo le réunion protocole non pas tu oyo sani fait de comme te bien fait de comme te bien pourquoi bien il faut appeler un message ni professeur Zolé mais le professeur ni azula yeb dans le prophétie ni ada mo na ati amona libanda azomono ati a on église te awa na mboka o amona na fanda te abenga mobali kuna azomono abi amona nga libanda mboka d'accord awa kana porte église bando kendaji ozo lukle azali kana tina kusana na mungu yaka Francis kusana kuna on a moi ça n'est pas que ça n'est ce qu'on a babal n'est-ce pas je serais ridiculisé parce que akino finga comme moi ça na babala nga j'ai impolite o manga no finga moi sino kwa mosi na yo koma motabeta liso na miso na yete abe pona tuni maona ya biera atuna maona retourna pourquoi yo lo bate retourna pourquoi pour blesser bo mokami natuna te yo lo bate natuna maona biero te tempo lo kola ye retourne le ngini o ba mabe mtu tango na moni sa lo na ngai mama na yo ka kampasi na lobi na yete mama onimbise na lobi na yo tempo ngai na tuni na maona Liza azamu to yo yake bampona otumba mbo ngana sala lelo ye ngani ke sala ngana lo konkati sala ngani loko bo pesa ngana koma pese yako pese ngati sia ngako diana na zo pekise ngabi ko ba mobile na te poto za fami to se suyer tika ka ke vula ko pesa rapport poyo nango etingwe sia moto na ngenge kati aida nanga ya zakasima minute mitanga jonga jolo baka makamba maramu lokola Diana sokai awawa yo ni ko chelese je prends mes décisions Diana ndo ya suswati oye ko pisa ngai mona liboso ngako pisa ngai mona liboso ba makamba suluka kujabi dobela makamba kujabi mutela ngati poyo za la lez moi ça Pierrot ayakawa boya bakaye boya bakemta boya kaboni biso Diana yabinga aji ayabinga Diana amema saki wana famesa tabana amesa ko butuno bimba akende sia ikambota yo akende ngana ma to suga ati afoto kula na ma to yeba na bapua ebe ko makema za grana yo amana mama makema merci le kwa sapu Diana ngito ka bala ka bana Diana na bomo inanga yenan Diana na ko tira ngai toro wana Diana ya dingate Diana no papa miso obe e boti mona te ngai na melisa kana do belo sembo frère
Nenga na yamba batu na église pour ça les jours à réception. Jamais. Donc dès le pasteur reçoit ce que le décor aussi reçoit. Non. Non. Non, on a bien que si c'est Francis l'église. Alobi ayoki posa ya kokombo l'église ya Nzambe ya mwana yi. Frère, vous avez un Nzambe, vous avez un Nzambe. Oui, Dad. Pourquoi mon sang Nzambe vous a mal? Pourquoi tu prophéties pas? Daddy, non lobi lelo mo. Yo lobi nezo mona, yo so voyage. Eza prophétie te ando. Yo mo ata braza pas mokenda, te excuse moi mutu. Attends, yaka. Écoutez, Azam Moussala Nzambe pona, n'est-ce pas? Azulé au message, prophétie. Prophétie ni. Abi omo yanga na bala na bala na souhait. C'est ça? Ah d'accord. Message on bien ça qui est, c'est ça? Daddy à comprendre te na loba ki ndoto. Prophétie nga komi déjà na capacité au soit prophétie sert. Fana. Fasi kende. L'autre bon mon attend na bureau mon ngalo. Ok ngai. Merci. Ozokutana d'abord na frère tanenga zaona. Donc aujourd'hui et la moitié combien de centimètres entre aona tolo nao? Dis-moi. J'ai une frère moi bien sur l'église, yo pour y aujourd'hui la moitié awa avec quelle intention? Kende. Merci. Frère. Mandefu muteye kosa yo. Po bino yo comme mandefu comme prophète. Donc bato bazan mandefu ne ba pasteur na évangéliste. Donc bino comme mandefu za prophète. Tu as fait un convo alors, frère. Mystère en d'autres. Prophétie, tant que prophète et prophétie, tant que nous avons don de prophétie, il faut qu'on a nuance tout, on a toutes ces choses-là, toutes ces trois choses, elles sont différentes. Et comprendre que Joseph a l'autant d'autres. Sans en amour, et Goumameli étoile moko, n'a étoile 11 encore. Sans amour, n'a étoile 11 et Goumameli étoile moko. Ce qui papa na yété ozaki na sagesse divine a expliqué alingazela un jour à mon étoile penza 11 na sanza na moye ke guma l'étoile. Or Dieu parlait de sa propre vie que papa na maman na yé sanza na moye na bande connaît 11 ne ba guma melai. Que bonne interprétation d'autres. Combien de personnes là la moni mutu na maseke na tongo andoki. Les monsieur za yété ça mutu ça derrière yé. Frère, si on a don de prophétie et ça ministère prophétique. Ministère prophétique, c'est tout un ministère, le prophète, et pasteur, évangéliste, docteur, apôtre. Mais si on a don de prophétie, le prophète, don de prophétie, ministère prophétique. Attention, franchement, vous savez, dans l'église, il faut qu'il y ait la vérité. Moussa Lanzambe, il va faire bâton, il va faire CP oulette. Au moins, il accompagne que Bino, vous avez utilisé oulette, et ça va utiliser bâton, il faut vous affirmer. Kende frère. Merci, Dad. Malasouko ya mamutu na église. Il y a une compétence na yote. Aujourd'hui mon abandon c'est une misala osana. Hein? Kende frère. Aujourd'hui on a église on dit au côté orchestre mon boyo yemba ka musique mukili on dirait bon. Oui. On toque à la porte aux oyo kate. Entrez. Oh. Là-bas. Ça va? Quelle surprise! Hein? Mettez-vous. Allez, mettez-vous ici. Bonjour, madame. Bonjour, maman. Les là, on a un calcul. Bien, maman. Calcul, comment tu vois, toi? Je fais grâce à vous. Ah, madame, na sala qui est un peu de malaise. Ah bon? Voilà, vous savez, on a trop soucieux. Mais ça va, ça va. Moi, je suis une belle makasi. Moi, mais ça va si autant. Je vais dire comment que 19. Oh, il y a solo. Ouais. On a tout les aïeux. Et maintenant qu'il est makasi, mais ça va. Mais il fallait comment on bien au cinéma qui nous a malades. Bon, c'est rétabli, hein. C'est rétabli déjà. Il n'y a pas de problème. Serge. Et c'est rétabli, il faut pas ça les examen tout toi ça sous peut-être pas ta ce que zone. On va ka bon on a ko boya comme la piste. Ala bien. Courage ka maman na na bi kezaba kamba pasi. Na zumi chane sika na bi oyo zoyoka na bi oyo santi. Courage kaka kulimbisa maboko te maman na ngai. Léa. Elle kosilisanga pour sa vie. Ubali nanga kenda ka boye. Na bi kesala pasi.
ebongaka ata moto abeli obike moto azali maladi moto abelaki ya liwa ya moto brusquement boye ani nazocomprendre yo courage kaka ma chérie soki kotia souci mpe oya kokufa olanda ye courage kaka zala nani yali yanje bongo bamisusu bazosola wana ndako yo ke ofanda libanda ngala osolana nani bazosolani balimini ya kufandao balimini bazotonga kaka balubani bazotonga na oyo tata na tonga ndako obia tata na asumba biliki asumba selo asumba sima nani azali awo eliko tiyo bimisi mbongo otangisi eliko eliko wana nga mna tangise basiko oyo fungula mbanga mama na nyukwa mina manyoku na mbuka papa nanga tuni yo ozali bonga le jolu bale ozali nani yo yo le jolu bale tala ngako bose samba ba jeune ke bosala yo pe kuchacha bo me ka kutu na ngati bo boyebi ngati oki Bome, tabosaka nani ngai te. OK? Ozana ni yo. Pas que nous on peut ça non ni. Ozama dia. Na sisi musala na commune na s'échanger na bena commune awa. Parce que lelo torese to yambaki ba inspecteur. Ba ego sala. Oui. Ba auditeur. Non non. Parce que ba yaki déjà. T'es auditeur t'es. Pour l'enquête, il y a ba ouvrir dossier pour enquêter sur la mort ya chef Elko. L'inspecteur. Si. Après ils ont ouvert un dossier. Récemment, on a posé une question si elle avait des problèmes avec des gens au sein de l'entreprise. Pourquoi ouvrir un dossier? C'est déjà, il est déjà mort et enterré, c'est fini. Non, papa Serge. Ah, mort, quelle mort? Eh bien, c'est quoi? Attends. On a bureau, pourquoi? Parce que mais la mort de papa, il ne connaît pas une mort naturelle. Il a été assassiné sauvagement battu. Tout mort est une mort naturelle, quelle que soit la façon. Oui. Tu sais, Marina, tu sais, souci, mon souci, oh, Mathis, attention, tu as 19 boyés. Et ça va souci à elle. Bino kiti ofandi mabe yo mo shuka mabe kiti na yo tanga na ndako na tsaka ko mona bino te hein donc bino bozo sepeli tandumbo sepeli bino ko ya ko fanda keba na mosa libala yoki yo pe keba na tika mosi na mbuka keba taba mi bangero musako muninga za pasi bo mwazo yo ka pasi ole bo fanda bandako na bino ya ko fanda mwana kitena ala kibisho na pasi je ko feli mwana ya ko feli nani bon mbali mwana ngota mu ya zalaki yo banocha makona kiti na yebo hein tango ye mwana bino ngwaza ko mais c'est toke na makomi bakoko telema te attention toke na mikanda ya l'état oza na droit nyonso na kati ya ndako na biloko ya mobali na oza na droit bango baneloko osala o te ozoyoka kobanga motu te eza ndako na yo oyo nyonso mobali kanga monoko noko lobanga te soki ndeko biso mwana bino nayebi te tata na joto nayebi te so na joto ko moi azolakisa mbali mshabu nini ayo azotia chumcha tala mimba biso bala nanya ona belvi soki nayebi te bali nyeso batato baba nanya abanda ofinga tala papa keba yo pe keba bamoninga bandi non ba papa baza respecte baba okangela na ndeni bayebi ngai te bayebi eloni nake oyo sala te bango na achina bango bandi okangela na ndeni yo Coco, ils ont mis la tenance venga ngai. Mam ngiro tanga mcha. Quelle chose? Quelle chose tafuni. Azana nyango. Coco. Bango beso baza ba Coco, bako vana simanda kuti fuba yakona kacha ndako. Hein? Papa na aza muto ayeba na bakonze matuminene ya mboka oyo. Soki papa na yeba yeko tala mwa mama abino. Belvi biloko ife na kana kuma. Yo. Ona la chaka pe. Papa na bino uchi kokufa bantu nyoso bazoya bakonzi bato ebele bazali kosala papa ya bino bawaya otala mama ya bino baya otala bino so bazoya okuta babiloko ya bona kati ya salon bazoderange eza bien baza biloko mo bamayele te ok abapekisaka eloko nini bazosala mabe obanga bango kwani bakosala eloko te oyoki
kosimaka na nzoto te keba kosima yaya zifre ani bosaka na ningai te bokanga elongi nanga chaque jour na bando ya awa te belvi chaque jour ngai na bando ya awa mpona kengelaka nina mo moto osaka na ye na obimake Elle confie mon frère, mon sang. C'est Jérôme, il faut pas kanga ba. Wata yo moko. Moi mon taba to ça le côté ba bomi et penza ba bomi te mata ba beti ba poignarder. Est-ce que moi elle comment faut pas na liwa ko. Attends. Ata bakangi bato elle va uzonga. Mais que juste. Mais pini bango qui se sont pini. Ça donne bino boyebi pardon. Boyebi sens il y a pardon. Le pardon est une puissance. Vous pardonnez les gens, Dieu va s'occuper d'eux. Papa Serge, qui nous a fait un moutouko ou appuyer donc aux inspecteurs pour que cette enquête. Mais je suis derrière les inspecteurs. Nazak derrière les inspecteurs, ceux qui baillaient. Serge, tu as été comment avec Elko? Je suis là. Mais j'implore le pardon de Dieu pour Yes Masi Yakutu le Kounoso. Alobi Tata, Limbisa Bango, Baïbi Loko Basa Salati. Certaines choses, il ne faut pas les tolérer. Maman, au moins, je sais que je suis chrétien. Mais ça, je dis que à Dieu, c'est qu'il est à Dieu, à César, c'est qu'il est à César. Mais quand quand même, justice fait ça là. Il faut pas savoir enquête, mais comme tu as boumi, tu as yomo. Aza sauté. Eh oui. Mais oui, il faut aller chercher là-bas chez eux. Scanini, crime et ça. Chef, de toutes les façons, les enquêtes au Bafungoli. Si, qui est sous lundi, donc ils ont insisté à ce que vous puissiez être là le lundi. Non, je serai parce que Bisso Nyon, ceci, merci, j'ai reçu l'information, Marina. J'ai reçu l'information. Ça va. Mademoiselle. Oui, madame. Merci beaucoup, maman. Le lundi, lorsque vous serez là, on s'en va à la bureau lundi. Donc, c'est dans la plage. Il n'y a pas de problème. Ok. Bon, moi, je prends congé de vous. Ça va, merci. On se voit le lundi au bureau. Merci beaucoup. Prenez soin de vous, hein. Le régime quand est belé. Hein? Ok. Merci beaucoup, chef. Inspecteur. Qu'est-ce que vous savez sur la justice de ces pays? Une justice corrompue. Nous sommes tous les déjà malé wati. Kasi no loba to kaboli ka mutu zimbo ne mo sengi na sengi. Bakangeleka suki place wana zolambe. Me place yo kena kolembola basani ka yo. Moi c'est mo éviter na olinga maman. Ça salité yo. Maman. Que sont ma yélo bien. Ah, ça tombe bien maman est là. Toute la famille. OK. Ça va? Ça va, grand frère, on va battre. Ça va? Ça va, mon grand frère adoré. Bonne. Qui m'est allé? Ok. Bonjour. Maman. Belle vie. Ma mère, maman Aboutina. Merci. Et puis, celle-là, c'est Coquette. Moi aussi, il y a petit frère Wala Nina. Et moi, la petite Soukayoana, Poupine. Voilà. Maman, belle vie, camarade Nanga, Bolingo Nanga, Namukuse, Mouto Balingi, il faut représenter Nabato Baza cher pour nous. Ma mère qui est trop chère pour moi. Voilà pourquoi on a représenté Maman Aboutina. Voilà. Maman belle vie. Belle vie. Voilà. Enchantée, bienvenue dans la famille, belle soeur. Maman. Moi, c'est moi là.
copine mwana nga nayebi te gesho soko oyebi ye deja Et là, mon église. ozolobanga fiancé soki nini Maman. fiancé ngo Maman na mukuse na oloba fiancé. tenga azolinga oloba na mokuse te Na oloba ndeni. explike nga mpo oyo aza mwana bato ntango ozoloba fiancé omonani na baboti na ye okoti na libota na ye lokola mpe basi bakoma kosepela na lifiancé asepeli nde na nkombo yango andimi Non, maman. Ya mutu ezaka nanu nga na ye na foto ezali eloko moko. bosi bokomi eloko moko Tokomi déjà eloko moko na ba Tena bokomi eloko te maman tokomi eloko moko na ba pensée, tokomi eloko moko na ba rêve. Siko tolingi to réaliser. Yango siko pa ya liboso parce que ngam na yaki vers ye. Lokola ngam na yaki vers ye. Donc c'est que ngandi fona banda ko mimina ko ba parole nga. Et après yé akomemanga et pas ya ba parole na ye. Tant qu'un responsable, voilà le pourquoi na bandi no sala pa wana oya na ye. Mama boni oza bana boni tino na boti na boti oza pe na mobali te embali na ngai oza okendaka mabe base so nzelo eza na nzube me nzela nkaka na kolatela ngo mata cobra ngai na kotonga bana mibali na kokanga Maman, bonjour, bonjour. J'ai pas mon bonnet. Maman, qui vient? C'est ça, c'est bon. T'es pas jeune. En tout cas, yo, on y a un cap. On tourne le cap à Zati. Bien sûr. Ah, on va m'abonner en déango. Et bien là, on va faire nos offres là dans ta chambre. C'est un sens. Bonjour, madame. Copine. Eh, bon, mon poton, on dit malogolo lingité. La place que on dit ma follow boy na yo. Bonjour. Oui. Ça va nous quitter. Maman, bonne santé. Eh, ça va pas tout. Ah, Mimi, on va dire ma toni non. Mimi. Oh. Voilà ça. Mais otoke na porte mutayebi si okota azate okoti na insolence otuni obandi ko obanda ko questionner batu na ko kati ya batu ba réponse ya bobo eze pa na ngai ti bino bozala so bomoni batu misu bokomi ba palpite nini nga lelo naza na valeur te po mwana azate soki mwana azaki na nga naza na valeur na ndako oyo ah o bosala nga basi misusu baomona lelo boyambi lobi boyambi bongo nsima lobi aza wapi popine akei wapi eza mama omoni ndako tomesana biso nani mimi lelo toyambi lobi toyambi uza balolo banalinga yango ndete ndenge eza a mama uza balolo bangalinga yango te nga lelo soki ekoma inapti eza mpona mwana ogesho ya mama si ozonéglige nga ozoluka otimine ngai mpo les autres baza mwana kanda asalaka mabe ndenge akufaka ozotikanga te vanda bovanda na famille ongosala sambla ke otikanga olobelanga maloba na nzela olempa ngai ngamona misu na nga na moni nalempa yo na ndeni bayani okobakonzamela dia malongola bambuma te oh mais la démo géant non hasard avec les temps popine eski soki gesho yebisa na vandi esika toko okoyebisa na wana eza basemblant obenganga na telefone ya mimi tindelanga perike okoyeba donc c'est la famille ambuya moni faire yawa ambuya biso ambuya biso non c'est pas grave c'est pas si grave que ça l'essentiel c'est que dans l'accent maman la famille comme ça prochainement yé penza moi ça gesho gesho toujours ma petite frère non non moyo to mon âge moi ça se comprend ye asa moto alibomo na biso ya quartier sikoyo moto bana mike baze babande kosala bamwasi na mobali ememaki bango tiki mwaki mokolo omoni nde ozomona kaka ndenge ekendela wana siko ntanga azi mpe problème ya motu non soki ezalaki mpena mamasolo ya ngasi ye mpe amonaka ye kaka lokwa moto aliboma donc mwa motu azali liboma mpenza te mais ayebi eloko asalaka mais azali bongo donc ye sikoyo nasepela nde kaka maîtrise na ye na biloko mosusu ye mo ayebi kela na place te gesho mobali na ye toyambaka nde toyambi ye boye c'est la famille ndeke famille yambi yo donc voilà tala elle va vite comprendre aza nani abokokuta bantu betele masolo mokobokuta ye bana kala abeto basolo asala elobi lobokuna masolo ya famille na bango ando explike yo yazala bongo ozakonda pe obeso naza limba yaza mbanda naye yazumuke
Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nani alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te. Alleluya. Nzela mosusu te nakolanda, bobelisi nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo, bobele yo. La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te se yo Yesu. Nzela oyo ekosaka te, se nzela na yo. Bayebatalelaka yo, bayokisa masoni te. Papa ya borphelin bana bitike, mosungi ya baveuve. Mobikisi oyo asikola ngai liboso ya banguna nanga, alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance nakoyemba